candidat commun. Bon mandaté kotia ba pression et pas ba leader. Oh non, leader yoko za sima mutu wana te, ye nani? Bon eloko e bomaka congolais yango wana. Eloko e bomaka congolais yango wana. Na lobi boye. Tango ya kopona candidat commun et opposition. Toboi ba combattant ya leader songolo to pa karabake na sima na yeba lobo non. Yoza danze, yone kibango. Koma yondi maulanda mutuana, yenani. Non. Likambo yotozana.